Lo sambo nangai kolo ya nolae kolela nangai yawe oyokae nazako senga ngai loboko na yo zala nangai mbalini tunangai ekweae makambo ebongwa na ye nalonga ye yawe nalonga ye ngai nalonga ye yawe nalonga ye ngai nalonga ye ngai nalonga ye. Kama mwasi nzo pesa nga pasi makasi mama chika yo oza muto oyo tozomona ke lobi tozotia po bibelobi bampaka ya lingomba nde biso tozotia na bisika ke lobi bokoma pe batu oyo ke bozo servir nzambe. Amen. Musala nyonso bapesaka mutu kati na elingomba seke eza musala oyo nzambe azomonelo na misala na yo wana. Amen. Yango wana sikoyo papa ngai na yo moko okoti bolembo na mama moyindo azomona na pete siko nazo comprendre bino te o juste eza nini mama yango ngana robaki roko moko mama oyebi ke ngai naza responsable de l'église na kotambola boye to bengi nga na moi makasi nakanisi soki problème ok problème a mama na papa bolukelongi na nzambe mais singa ndenge na nayebisaka mama moyindo ntango nyonso ke femme sage bâtit sa maison. Amen. Mais femme insensée les renversa. Oui, renversa la kisini. Donc azako baby sanda kunaye na maboko na ye. Yango na somona mama. Tango obengi nga na bangi makasi. Mais loko la Bible lobi ke nzambe asela kaba obaza emble la kisini. Nzambe atombola kaka muto amikitisi. Amen. Lelo soki na ba église na biso avant na lobambe na yoka na lobambelo yela kina peso réponse lelo soki na ba église na biso bandimi bazokima biso bandimi bazokele bipai mususu parce que bazokuta biso ba papa be ba mama tozana komikitisa te mwana ko benga yo boye mais tellement tozaka na ba intérêt peut-être soko zazaki pasteur mususu na okai ko ya te parce que aibi ke ozana eloko to ko pesa mama limisa ndenge na robaki na yo wana na baki ko tinda to frère ndako ya tango zokota wana komisi nzambe na ngai nzamba mona kotali soki natali ki visionnaire na ngate mais natali lolenge nzamba sala ngai na kokai pe kotinda ta basali mususu mais peut-être lokolo baki ke mama nazaka na posa na yo natali munene wa ngai te po nzambe ndaleki munene na landi kaka bone mwana landi ngai mbango ayibisinga ke mama zoluka yo azaki mama zoluka yo azanda bochwa banda na chinda ki mwana uzwa yango na chinda ki yo erini uza soboro makasi yo nakoma ki deja koma ki erboza yango mama na rembi na ngane ngo jomona donc ako singa liko license kimia na koleza mama boni mboni kimi ezali penza mama yeyo kasi ruba makambo yango mama ono tazoteka ezosimba nango te mama ye pe ndenge aza wana boye pe kimia pe eza nango pete na ndako mama ozomona banyongo na komi nango ebele ya bato mama kuti makambo wana yo lobi na ngai naloba makambo ya maramu makambo wana kuloba na mama te eza makambo yanga na yo loba makambo eza na motu ya makambo na sima yango kuloba yanga na yo banyonga bato nazala ngo surtout mwana mwasi oyo Régine Minage mama balezo banyongo na ye mwana mwasi na kotindela ngai bato alobi te afunda ngai pa ya bajingongo bayokanga ngai mama na ndako awa ndenge toza boye donc moyen eza te mobali mbasoko aye kofinga zakomba ngai na fingi yo kimia na kombo na Yesu mama do tala ngai na tala mama olobi na nga na yoki soki wani koyebisa nga masolo nazoyo kolobi ke nyonso zosala ezosimba te
ezosimba te na ndako libala mpe ezosimba te mama madi bofumbu na Suisse kuna mona grand frère alembi na ye kotindelanga mbongo akotinda na ye lisusu mbongo te ozomona sikoyo ntango nyonso mpasi otelemisaka tokende église mama ndenge yakende kobondela esalaka mabe so toke biso si na église ntango tokozonga tokoluka mai ya kosomba tokoluka eloko ya kolia tokoluka boye sikoyo mama ta yo mo nadanga lisu nzambe eyaka na nzala na libumu mama monene ozomona kaka mpona kaka omoni kaka donc mokili kaka moteleli monene okaka mpona kaka soki mpona mobali na ndenge okende église wana mama mwa ete mais lobi na dimanche na oluka moyena tinda ata 3 ans to mpona batia ata mabonza mama yo moko monaka poyo mama Mado okomi wapi bakaboli offrande mwana nzambe okomi wapi nayebi te soki ozokomprendre kibomwasi na yo nga ntango nyonso nalobaka ke papa aza chef ya ndako amen ya foyer ya famille ozolanda ngai mais mama oyo aza mwasi lokola yo oza base ya ndako c'est pour cela omonaka na bandako ebele na mabota ebele soki mama aza na éducation même bana bazala na éducation te parce que mama nde mutu atikalaka na bana mama nde mutu ayebaka makambo nyonso ya ndako alors na ingina pesa papa tangela biso na Proverbe chapitre 14 la femme sage bâtit ses maisons et la femme insensée les renversa à ses propres mains. Maloba na Nzambe. Amen. Maman Mado, comprendre-moi verset oyo. Soki otikali okokita na se omona nini balobi kuna. Balobi bâtit maison, c'est femme insensée. Femme insensée elingi kolakisa ke mwasi ya femme insensée elingi kolakisa mwasi ya zoba. Camarade n'a pas le bac. Donc mwasi ya zoba abebisaka ndako na ye na maboko na ye moko. Amen. Elingi kolakisa nini mwasi na kati ya libala il faut yeba kolanda ba inscription ya mobali na ye il faut tambola lolenge mobali na ye alingeli il faut yeba kozwa éducation ya mobali na ye parce que oza mwasi oyo bengami mwasi obimaki na koti ya mobali donc yo okoki koleka mobali na yo te okoki kotambola te ke mobali atambola na gauche otambola na droite mwasi ya mayele lelo yango na komo mona basi ebele ba perdre mibali na bango même ya malonga bazaki na mpona bozoba c'est pour cela soko yoki femme insensée c'est que za mwasi ya zoba oya bebisaka ndako na ye na maboko na ye moko. Excusez-moi pasteur mama yinde nazomona zomipesa mingi na koteka ke makambo ya Nzambe mais Bible lobi na 1 Psaume verset 1-3 1 Psaume verset 1-3 Bible lobi bomengo ya solo ezali mutu azotosa maloba ya Nzambe oyo alandaka maloba ya bato ya mabete pe oyo achulaka nzela ya Nzambe te wana Nzambe makambo nyonso ya kosala akozala azwa réussite mais Nzambe akobatela epe akopambola ye ndako na ye kozala lokola nzete elonani pembeni ebale ata bamoi makasi makasi nango ekoki kokauka te. Amen. Kaka na maloba fwe ndenge alobi oyebi na histoire na 2 Rois chapitre 4 ezala mwasi moko na kati ya Bible na mobali nazali mosali na Nzambe mais imagine toi que papa 2 Rois chapitre 4 chapitre 4 obani na 1 wana okomana babengi mwasi wana mwasi kati na basi mais azaki mwasi mosali na Nzambe tango mosali na Nzambe yana yeko kufa okazaki na nyongo bato alors tala mwasi oyo azaki femme insensée te azaki femme sage akendaki na banganga te nayebi ke mwasi wana pa azaki na banoko azaki na famille pe mais mwasi wana kimaki mbangu epai ya nani ya basali na Nzambe aketi na prophète Élisée alobi oh prophète na ngai mobali na nga akufi serviteur na yo mama na lutana pona leo fena na okokende nayebi ke mutema na yo mama ekoma na biloka koteka mais yo wana ozolela mais tikala yebiso eloko moko esalama kati na mwasi oyo tango baye bato anyongo baye oyebi eloko ni bayeki mpo bakanga ye mwa bana mibale kazaki na bango tango baye bakanga bana bino kwa mobali na kufi na nyongo na biso tozokanga kaka bana mibale bakende na boumbu mwasi wana bani kolela Bible ezoloba chose graphique akimaki na batata mwasi te na bakamaradi te mais akendaki wapi
na prophète Élisée oyo azalaki mosali na Nzambe. Amen. Élisée ayebisi nasalelo nini abi papa naza na eloko te abi oza na eloko te ozala ni abi naza kaka na ndambo ya huile alobi na ye boye kende na bavoisin senga barespia otia na kati ya ndako ozwa bana no mibale wana okanga na ndako ntango alandaki kaka maloba ya mosali na Nzambe bible nange ezoyebisanga soki okiti na se bible nange ezoyebisanga mwasi wana mafuta wana ebimaki bamafuta na bafuta mpe mwasi wana afutaki baniongo mpe reste ya vi na ye nyonso yo opesaka confiance na basali na Nzambe topesaka confiance na nani na wenze me mokolo mosusu okoluka ngai ekozala trota papa biso totiki bino na nkombo na Yesu akanisi Nzambe asunga bino toi bakristo tobungwaka boyambi te bana kini bana Angola bana Luanda Afrique peut monde entier babi aye mais cette fois-ci nasi bomoni couleur échangée na kanisa ali kamba kokamwa poluka par-ci par-là te tunanga na ali wapi votre vision te ba image to koti kuna bilili ya kitoko pe nani akojwanga mililo oyo ye toza na ye toka moto akala golf aza na Angola mwana mobali oso ozalaki wapi yayo banda balaki sasa afungoli eloko na ye ya malamu votre vision golf vanda na yo efrase yaka moko abombami wapi na kati ya kuka atanke wati na roi sage ya commission soki eloko ezaple aosala yango blessiel te soki kaka oyo ali na fete oyo anniversaire oyo théâtre oyo musique nyonso yazwaki mali golf aza ya moto nyonso golf toza na yo nzoto na nzoto pot de vision pot de vision pot de vision moto na lopango na ye golf bukamo bukama kolo omoni libala eza eloko moko tosala yango une fois na vie donc ntango ozolinga obala fo kotala qualité ya mwasi mpe comportement ya mwasi neti problème nakutana no moko ata na kotala yo en tout cas frère esalaki nga pasi esalaki mpenza pasi makasi nde tolobaka na église tokokabola bino te ye momu toponaki nzela wana en tout cas frère oraisonne mpenza makasi mpona likambo wana mpo lelo soki osali déjà mariage na ser wana azomona position eza yango en tout cas futur eza terre ya mwana frère omeka na koraisonne bien frère mesika wana ezala mpenza bien boni papa malamu noko yaki kaka nakomwa kala noko nani bele bela papa zali bande yaka ikolo ibele papa naza na ngai boni busango prière ekendango bien papa ekeli malamu somboni te libanda mama boni boni na nini papa oyelaka nga te kela aza komigo papa kitisaka motema bien nga nazolikarie te yeye yo moto obengi ngo olobi nayelo azali frère ye église ayaya laisse tombe nayelo nini meme ngai ni nyonso sina kamati zali kati ye god yo bakasi pesa bongo ni pesanga mbongo sina kati kaso bengelika nini yaya lobelo ngai na bimi tikala na ndingo tikala na nokwa bulu te yo ni kana za mwasa mayele yaya ngana za femme sage oyo balobi femme sage bâtisse sa maison ngali nazo papa butika na mulamu malamu ngai mbimi nami ya otambola na Yesu merci ya frère moni nde nabai kaka ke oraisonne malamu place wana faut oraisonne bien na ser bacouleur pour lelo ntango okóma ndako moko ezala susu makele te fo bosololaka mingi olembisaka yo memaki mpe na église omemaki na église bosololaka mpenza bien ya mwana omoni yaya s'il te plaît ndako moko yo ozolukela ye na nayo yo moko yaka awa tuta church obeti church moninga yeyo azokangama na bavermelio na njo yo yena ye deja chasse lambo yo lamba yaya na wuti shoprite tala mo chasse lamba yango lilendisi yango wana ozolendisa mwana nanga mama nayebisaki kati okende pa ya papa ndrele nzitisaki kati
abaka mais sur la shop prête pour poneler ba chemise na bilamba ba pesa wana na compte ya papa André na compte na yo muninga malamu bayebaka ye na tango pasi na tango bosu na tango muselu na tango ya nini oyo wana oyo zangi yo na tango pasi nazomona chassete à part Biblia wana ezali loba nzambe na tosaka wapi chasse yo yeli muninga maman non c'est pas possible vanda na maman sikana batu bazosoleli ate makambo na yo kilolaka moko esalinga bien te yaya ngana aza mpona bolamu na yo ngana aza femme esanse te yaya nayebi ya ningisa na ye aza nde nayebi mama bien soda fufu ebeli pesa to fufu tolia mpo ebeli awa te ye aza na gene ye aza na gene ye aza na gene kodia te ayebisa yo mutu kotisi gene aza na gene ye kodia te ye aza na gene Yeah, frère. Namoni nde tosololi en tout cas mais nous avons des soucis. Aujourd'hui ça souci ma case souci bon ça mutebe ça kama. Nous avons des soucis. Mais nde tosololi ngana woli sina kitala ba frère mususu. Mais tokutana kana église. Yeah, merci nzamba pambola. Yeah, merci. Sorti kala bien. Maman botika la bien. So sala ka déjà bien yaya. Wenda mbote. Yeah, merci. Mais ça maman pasteur Joanne Elisabeth mbote. Mais ma part maman bella. Yeah, et comment maman? Merci. Ya kenda mala. Yeah. Kala yinga. Moi meza mukena zolinga yo ya moi santé zolinga ka bakabula ko des personnes. Wa pelo ko diviser par 3 wana. Donc yo to na te ko kabula na ye. Isa ko chomo ila mesa. Esa na mesa ya. No miso na yo so singa ngafu. Ko sala subolite. Bible lo yo za. Ya tika makamba Bible za wate za makamba fufu. Nyoso kanga Bible. Oyo za makamba fufu. Michel Bilu comme vous okende te. Wenza on lelo moyen te. Vendredi on tondre ko sakana. Bilu mabana sombango bilu kizo kende te. Surtout on coûte na moi le quoi comme ko beba na ho. Na vini na nga a. Tena maman mtaza mama ya pesa kilo ba. On sengite. Il peut être que na hote. Moi il ne supporte ka bon supporte ça. Michel natika mwa mkete na kila ta camarade na pharmacie ndio kila pharmacie le kana kona soma na pe kwanga soma kwanga ka wewe soma ngana lambulo batumbaka na kwe wana merci ya ukuti ngala tambuli pamba banda nakenda kifanda fanda mutazaku yati metangu yoko zaku lubaki ya bengaki ngate mama na luzolo kuti yete kaka na palaka entre wana batekaka fumbwa wana et pas mama ana bela okuti yete c'est que yo kendaki banjela no mususu ana palaka yali musika ojupe okende pe na transport le bokuta yete ndenge mutabi yaka na 6h30 yo longwa na 5h okuta mama na bela te ya solo wane komizua yeli makengwe yape mobali mosusu akotisala kazuwa oyo komi fatigue boye bongela konenga zuwa nelonga fatigue ngai fatigue pone bino bata moke boye nga balobela bino vérité te oyoki yo ntango oza kobenga nga ta économique nga lelo nakomi fatigue ngai kasi na misala ozosala na monde te komi fatigue kokende kaka kotambola mbangu mpo kendeke na transport oyobo okuta ye te siko tokobika ndenge nini moto abengi asunga biso yo sikoyo okuti ye te pesanga mbongo nasa wenze boni boye motu fo osalaka na mayele obimisuka pembe boye il faut sikoyo oyaka na sagesse tadi moto na nzambe toali bien kuna bato bazate yaya olati matakoba bali te babimi wana olati matakoba bino batalonda losekisaka nga mwa mbula moke bolati matakoba mokodokodo na makolo kilo na makolo pesa papa kiti biloba loba pamba papa fanda abisa kofena moto bayaki koluka ali te tika ya jonga na ye waza moto alingomba ntango bakokuta ye susu ya kobenda makelele makambo lupango yope moto benda akango kende singa mulai na nini tala bojoba makengo nabendaka nasalaka nini nayamba yote tubondela tobondeli mama père natiki lisusu visite na nga na lupango na maboko na yo sika nyonso tokosola na bapapa na bamama
masolo ebetisa biso mabaku te me epesa nkembo epai na yo tolongwe nyonso ya mabe ezala mosika na nkombo na yo Seigneur Jésus amen. Obi moto na nzambe osali mpe lokola sasi okoye ngai na ndako nakolala lisusu ponya malamu te bandoto kaka oyo ya très mal eyali très mauvais très kose mal na molali na butu bo naloti banjinji baye liboke bakoti nga na zolo baye kobima nga na mona kobimisa njinji moko sikoyo na situka boye pongi natala bo na bakasoye namoni lipeka njinji. Mama tika nani mama na bana tunangalalaka nini muto oyo alalaka munoka kufungwama njinji soki aye pembeni akukota to akukota soki yo nde moto komaki njinji wana makengo ngai okokoloka ngati nali na Yesu Kristu na ngai wana eza ndoto teza ulalaka muno kwa kufungwa kasi na moni yango na ndoto soki yo moto kotisa ngali kupeka njinji uza kulala soye za kutangawa njinji kukota to tika makele ate papa te tu ya bio na kombo na Yesu boni yo bien na ekina tala fiancé na ngai lokola nakuti bango mpe baza te namoni bino nakokleka na ngai mbala sino problème eza te ndako oyo eyambaka bapaya te ndako kokufa zwa molokwa kolia pesa papa obenga mona yela ye shika yaka na loso yaki tata bino apesa frère awa zwa oyo ya mama oyanga yaki deje tikali kaka biloko na yo bongo sikoyo te moto yaka nango kaka yaka nango yela ye ali toko nyonso otika ta ndambu te balobi mapambo lito yibaka akomela tati omela ti na poko papa boni église eza bien mama boyokani na fiancé na yo bon nanu vraiment te mais aza mwasi akokita na ye bisa amese yali difficulté oza bien ser oka mwaloso mwaloso na oyo yaki tata bino na meki yango na kombo na ye mama bongo yo kotia eloko tuza bato toali bato tokotikala kaka bato yakasala ya nzambe yali ya nzambe mama yo nga naza na kadi peti eleka malamu te mopaya lia mopaya soko tiki esika kolia ye yakufanda osesapa bisawa papa mwana oyo neti yali bobo tiakeka na priere nga nalingi nzambe apese mobali nga nakanalika mamutu te naza posa mpe mwana na nga jwa mobali na ingilize asekami ntango mola aleluya se yango wana papa yaki koluka bino biso tolobi yo aleluya yaka mbote te eyaka nini aleluya ezala neti ndenge moto azoteya akonfirme liloba wana ntango yo olobi amen ondimi yango soki biloko mopesa yango mbote mpo ani tala ye nde apesi mbote nsima olobi osambela botadi si botadi tutu be boni boye koma ngo osomekanga omonanga yesu lobaka portugal po to ali na portugal lobaka wana lwanda lobaka nalobi papa frère papa esa ye mbote nayebi ndenge naza boye partout babaki nga nazalaka mabe mais mabe na nga bato balobaka pamba mais soki otali baprincipe na nga okomona kenaka mama mabe te omoni nde nayeboye sikoyo nde nazokota na lupango awa nakutani na mimi mopoko awa na point awa alobi amonaki ntango oleki boye boye donc nga na oyeba kaka ke ndenge oye oza te donc nde tozalaki te osi okei nzoka nde ovandi bavoisin bapesi biloko ya kolia obandi kolia entendant oza bokilo na nga siko nde nga nayeboye napesa ovaler to napesa ovaler te alie na konte ya lingomba ya église mama na nini na konte ya lingomba ya église lingomba ya église oyebi la fillette wana Naomi mwana nene mwasi ya papa Blaise oyebi Naomi wana abengaka lokoso mpona maloba mabe boye mama moto kobalaka na charisme papa mobali ata aza na eloko te akufaka na charisme eloba Isabelle Sikwa mobali azaka na charisme nani Kilimanjaro
yana yo siko mama te nakotana epa na yo ndenge ya aza bokilo na nga ozi opesi biloko ndenge na koti bwese na osepela nango oma te yo lukanga na makalo okabaka na ote so pesi kona kabeli ye moto kopesa ye te soko pesi ye te oyini ye te opesi ye makasi po aluka nga na kondalaka bafere bavanda na permanence akika la permanence avandi boye nzambe akosa kokitisa yango likolo sabe nzambe na butu na ntongo bima eke ye luka mbongo limbisa ngai oyo ndenge ozosala boye akozala fene ye pour dibon parce ayebi ke soki aye awa kasi kende na te mpe ya yango pesa yango communicate oubien kende epa ya nani golf afilme yo basala reportage bango na hervé muke loba ngai na bandeko tia provision na ndaka mama étoile lokola mbongo esili ngai anéglige nga bapanza ngo na kikolo na chikwaza na chicongolaise bapanza ngo na bakatito wapi kotusi bapanza ngo kendeti sola masanga boye mama na meli oui Maman, natiki bino. Bibelo bien pe d'alcool. Natiki bino. Maman, non ya lobi na ndako. Yo za occasion de shit ya vina. Kenena yo. Non ya lobi to solo. On a koye biso pa bien. Mama mena tsali pe nini? Oza dinya ko bala mwana ngati. Totika ke kaka lo baka boye. Ata koma mo konjina ndupango. Ya simplicité te. Atambule beti fo ifaki ola ta chaussure et bébé na popoto lobi osombi mususu. Bikamoni pe yo kana chaussure. Tokotika biloko yo bali mobimba otambula na mata cobra boy. Na meli yango na tanga muno na meli basanga. Na meli papa kende na yo kende moi si na opesa obaliye abanda komela. Lokola yebi ka kobanda komela. Boya ye. Po akobanda komela. Po masanga eza lisumu te. Osali boye po na masanga bo yo lokoso na masanga na lokoso kopona nini. Siko na yo moto okati mutapeti na kolobele mabenda mutu na pesa na petite na pesa makasa akebuka. Bible mama omoni yo ba Bible te ngana te akayo. Omoni tango Eve na Adam na basa lisumu nzamba loba boye. Mobali okolia na mutoki. Alobi kaka mwasi ke okoporter ba désir na we pa mobali. Yesu bele bo bebi sa Bible. Yo kana no. Mwasi ya porter na désir pa mobali. Moko soko ko loba uninga komela swete. Yesu pa alobi soko ali na malala mibale pesa moninga moko pe yo moninga moko ya mwasi ya mobali te soko pesa ya mobali komi fene ya. Kala ba kuku nzoto mike na bunda na ke omona na pesa kaka boy. Azo luka kwanga koseka yete. Bango sona zamba. Ba persima tabo ba oluka mbona finalement ya kanini maloba njambo tondi sina mona konda misala satana pepe nini kokunda na ngana soko pese de lokolia soko ko so pese de lokolia no moto tina no na ndako na kobeta yo ko motema ngiki na ebi sa ko so mukole esprit Samson ko kote langa voti bate jura yo ko ni Yesu apandaka ba na English Parera kote wali pusel. Foi Daria? Aquela boca. toza yango banda ntongo banini nateki yango mais eza na batisi mosusu ebele ezanga bato baoprécisa nakomi mpenza nakomi ana bato ana nsima baclient mpenza baza nango besoin baolukaluka mpenza nini ça va eza problème te bakisi na deko ekota déjà na otinda papi bayelo aya otika yango nani aye oluka adeka déjà benga za numéro nanga après moi oyamba moko so na otinda bayelo otika bakisi basala bongo te osali rapport na yo obengi nga na téléphone ou soit au gérant ye oyebisi benga mama abengi nga na tindi bayetika bino bakisi pharmacie eza monene tokozanga bakisi te yozela so na yaki te kasi
oteki te oteka nini benzangeli wana guichet binga na lengi na wana donc nazoluka mbongo na façon tout guichet nazoluka mbongo na façon tout mungi vuma yo tiokoma na pharmacie ebele bosaki nini ma chérie pesanga kiti mosusu moyendo maye na ezosila kapataka na bobi boye kangi ntina makolo moyendo vraiment ezosala mabasoni boye donc nazoekute penza bapesa ata mai na mela bapesa boyela ye mai malila yela ye mai malila mela omona mpe nazokamwa guichet de banotala ne classe mo guichet aprogesanga na progresa te guichet nazosouffre nazomona mpasi gartie ya ndako esili guichet ndako wa chantier ezaka chantier te eza na mokolo nango mpokaki moto oyeka tokengelaka yango tofutaka mpe mbongo moto wana bana topesaka na 7 sikoyo mwana na classe mpe mini avali guichet donc jusque là pas jusque là guichet ngatasa mona ate souffre tu pas même pas ne ko bonde bonde la dipo akende ko sambila mafasa na bon ko na ina ndako bozo sambele loko zo changer te akomo lo balanga yo na za femme essentielle na za kizengi na za zoba ozabe kizengi ti ya pesa ema ya mela ozabe kizengi yango na ba passer na bino ba mo oza kizengi guichet o mo na ko tonga na ba mo te mo mabunzi mo na raté l'église mbasukika bofandika banda banda bofandaki azwi mabonza na mpoka nomonga mpe na kotala mpe mobali oya na ndako mpe na eloko te kasi tolelaka wana te mpo basaka boye lokwa ya moni nanga mpo nayebi bible te makambo wana obengela ngai wana kende na kati ya depo bomisela bakato baserengo na kotakisa ba bongo ya oyebisanga na soko yawa na benga kalaka kuna avec le téléphone, mais ma téléphone ne peut pas venir. Ça va, on a ça pour s'en souvenir. Nazo bengo on est na bengo on na guichet manyo kanite ngo pesa ngata mwa di bata mambo on a so mata mwa guichet oyebi ke tuka ndeza na kuma kwa mvie yo makasi guichet na kuma so na za liboso na zo mo kwa na miso awa uzo camarade na tokola guichet kutika ngai te guichet mima na ba circo kende ke guichet na lembi ça va ata na circo guichet tapi uzuma kwa takutu oteka sur mon papa en athée. Aujourd'hui c'est vendredi, hein? Oteka sur mon papa en athée. Moi, ma passé à ma vie noire. Ah, ma passé à Tchana, il y a pamba, ma passé à Miki. Bah, il a été soit prophète. Tu comprends? La fouka m'a tout ça là bien. Naomi Mayo n'est pas prophète. Nzela m'a bêté, à sa prophète. Et si on a l'ensemble de la lèvre, vendredi, tous en la prière. Et ceux qui te l'ont dit, awa, nga la zoki ndekojwa, ba mafuta mutu kananga, il faut ya préfet na casquette. Yo ya kananda kuna ba 20h. Il va 21h, donc il pas prophète na biso ça va. Au moins quand la semaine yo, avant tout comme lundi yo ya. On changer citation finale. Guichet solo, guichet mama mi manga kuna guichet. Guichet, l'église na mango atokunde ndenge ba choma boko, mbongo izate, iloko izate, mikolo nusu kaka bara no shike bele. Mais il faut que nini guichet nakenda kubondela sala une semaine à payer ata ni un kwanza guichet na yabo pe biloko nyonso kutula biso so ke une semaine yo kenda osala rondo na bino wana so pe ya rondo azeli na église na biso tango ozonga ozana jeep oyokinga biso bapesa biso nde mabunza so pe l'église nanga et pas prophète nanga ba rondo wana oyo sala kina ba yoko biso bapesa jeep ça va guichet yaka na poko na ndako on ndeza nzamba solo ata poudre pour na moni lobi eza sec mingi tu mets avec moi hein guichet ata mo tambola mingi bazoka nde mikosa na nzoto fuyo kakakati leto tu tene même na mai na 20h yaka na ndako na 20h tu pas prophète moi mobile na akokama moi maman pasteur na soi-disant maman pasteur akokama ça va. Merci guichet. Guichet pe wata 2000 na kelamba. Merci. Et là $50. Sachez que zate na ke karbo. Guichet vivre on se dit 20 mobimba. Est-ce que ça ka o? Ndeni mande okasi bokuta na. Mande okasi bokuta na lebe na tonto za kina ye. À la pharmacie. À kepe na pharmacie. Ça bébé na ngamoto. Merci guichet. Merci guichet. Merci. mokili eza na maka kitisa nanu mikumba fede ntia yoyo tia nanu godi na se yebiseki yo oyo ya yo leki se kitaka te vi nyonso ezalaka na kati godi oyo osaka nango te
vini nango eza kuna tozoluka nanu topesa Kilimanjaro vi awa pesa ke fiso kozana vi ngana zana musala ngana zana musala kopesa Kilimanjaro mwana oyo azopesa nga pasi mpenza ntina azomona yebo moto azalaki lekolo mbala moko pu tameda naza na basouvenir ya mwana oyo maputo oyo nga nalati Kilimanjaro moto asombela ngai basapati nazosunga mwana oyo nga naza na musala naza na mwana na nga awa na bayero wish mwana ndeko na ngai mestre Feli mestre Feli asala mezo mudele ya bachap azoluka batravailleur bazala wana me yanga yo mwana azotula fona pesa Kilimanjaro akende kosala kuna sunga nzambe akupambula na pesa yembongo akende lufu nazomona lufu ekosimba te malamu travailler apa mestre Feli akosunga ye mwana mobali wana azalaka mutema boboto penza maître Feli mena kia banguka ya maître Feli est-ce que azali na mutema malamu yokamutinde mwana ngai wana za mwana malamu ngana kobimisa ye mwana na yote nakoloba za mwana na ngai yo balanga balobi 1 + = 1 ya yo mikumba nga fona mema yanga pe mikumba mabela fo yo pe memango ozoyeba Zambia ngana zui na porte gare lo bato français baloba na porte gare nazokende kotika mwana wana na atelier akende na bachapa abanda kosala evolue mekata ko bandela via zero est-ce que ndingai ni yabidi Kilimanjaro wakukende kulinga kusala na bali sa mwana mobali balobi musala foko sala ngwa sa mwana mobali ko beta toli na camion sali accident abeta toli bacha couleur ko kokate megana kusolu na ye to mekate meto yebisa ye bento proposer ye benja kondima naka oya komi nango kanisa ko boyo opportunité yo sala wana yo pesi ide ya maître Feli mwana wana zali mwana na ngakulinga te ide uye mibale ukama tambongo pesa kendo abana kukende nzeli ya wiz lufu ikusimba akulinga nyango mbongo wana soki pesi abana kukende nzeli ya lufu ikusala malamu pono kukende bali sapo kulinga te nyonso eza musala kobeka kaka kokoka sa mwana mobali ngai nakei pa ya peti na ngai biengaki ngai papi miezi atekaka batelefone alakaki ngai telefone nakei nakamata fone nini pesa mbongo lelo nakolia mbala te fufu kasi mo ngai na piaki yu lamba fufu wana eza mbongo na nga makambo mosusu boni boyoko wana eza mbongo nazobomba mbongo likele banakele kopesa ligeti njongo akanganga mbongo na nga likolo ye nyongo likele basi sokomoni mbongo kaka nyonso misu bimisi mikumba oyo eza na mbongo na kati nayiba te mikolo nazomona yo kutukutu na goli oyo bana oyo bazobima na bakwe wana nazomona claire te na bango sokoli tika zuwa nazopekisa yo tosalela agi nazopekisa yo lakisa iloko ezali te pesa azini arje zuwa pesa ngambongo nini yango ekipa ke bayebisi yo deja na demodeko ekipaka pesa ngambongo yo nzambe azala ne yo Papa Seben. Papa Seben. Tala na porte sur la bande de l'homme. Grand prêtre Soba de Soba. Sabena. Mon poto prêtre. Yandeni. Yozo Galate. Prêtre de Salina. Parcours. Oh, boy, vous faites là. Merci prêtre. Soba de Soba. Mais enfin, d'abord. Ah, Soba de Soba. Yo. Oui, yo. Vai disingai. Non, j'étais dans Luanda. Danger prêtre. Tu seras au bunda bunda banda baritmo mboka ngundenge ekili la bana. Yanga plondo tama mikandaka ya blo asel kwa. Yana nzo tata ngono wa ima makamuna Process. Papa ngote kama kwa ubomboka. Naja kuma soba yo mena tena. Pesa mwa ba bien na bisu local. Oh, bango bilo na sa la poto bango. Shoba de shoba. Naja Soba de soba.
Prêtre, nauti ka ba parcours ane à la rara. Nauti pas Lucretia Vicente. Ndena lekiana fait to kutani na Petrus bani na bi mwana poto ali. Aïe aïe. Il faut naviguer. Non, jouer te na ngoko yo. Sabena. Prêtre. Ah yone. Saba. Ah. Saba. Tigabu ya solo. Ah yona ebi kutama makambo yo zara nisebwa. Kasi ya bien prêtre. Monde yo utsa poto yebo. Monde yo utsa poto. Yo bossa bino poto. Ça léger na bino la radouane. Ya bino en Afrique, ça léger na bino. Ya wana na raisonner na vite faut moi ça léger. Maman s'appelle. Maman pas me la boule. Ya merci. Et prêtre, ngande na raisonner que yo bino bola ratara bino ba travail, moi l'autre na mikili ba coup de marteau, coup de foi nini. Maman bene na raisonner que yo faut naviguer. Pour ça léger na bino ya ngoti. Ya, Rwanda c'est d'Afrique. Ma c'est bon, na comme on dit déjà. Na zafrina, ndino mona na maka pele na so kotso na pale le no bipate. Danger point. On na zafrina pale no ko setila. Na bimisi liste pena ba kombo, na tala ba kombo ni ba sike bimi mikolo na Rwanda. Na yo singa tu filme wana yo so ba lesoba. Shabena. Nakona kilo na ojajani. Ezo kubenga yo Shabena. Ya yo tezo taki matela. Papa ngafuna sona ngena ba parcours na ba fort ba monter. C'est Sylvia qui n'a solo la nana papa ya. Ya. To beti ndini shongo zani. So mwana ngati. Kasmer yeyote. Ça léger prêtre. Donc coach bien pour karaté na on s'appelle Guide Minzo. Yo yebi wana bena ba tuna na loi na bena to za ba ngwe lo kwa. Wa ba prêtre. Yo bino yebi na ba niveau na bino na ba poto ba benga ko Schengen. Taka visa Schengen on passe mais ba benga ko Schengen pour on naviga ba payer na nyonso wana. Ben reprendre na maboko non hein. Ouais, j'ai béni ça bena normal yo yebi. Maman. Oyo fanda ko tu. T'inquiète, que nous vanda wana soba visa Schengen. Dans ça bena la fontaine. Ende baloba kana ngola fontaine ça bena fontaine. Bo erna na yebelo na tala bena pa na compétence na yo na mo pende cha na taille na yo ane simbe pour na ko pesa mo pata prudence mboyo mais erna yé na on est obligé ça bien. Ça bien. Très bien. Comment on a bien. En couleur. Waouh. En couleur. Oh, en couleur ya ngola. Non, moi c'est soba de soba. Il y en a sur OK. C'est nani sabena betelio masona nzela quoi. Soba de soba. Visa Schengen. Oza la malaise hein. Non, on parlait na yo, zano à l'aise, mais là à l'aise. To beta masolo ya bien sous suppose ça bien. Hein? Ça ben à l'aise hein. C'est bien là. Ça par contre mon na soir, to kuta na boss kambo kabwa. Wana bena mobali ya maman pasteur quoi. Il est bien soir il to kino wana bena visite ani za bena très genre. Parce que to commande surtout si on est to bon ça m'a vanzela mususu quoi. Aspect na bien. Yo amona porte soba de soba. Petit ça va ya. Non on petit ça va plat. On a petit binoté. Excusez. Comment on tangi wana na bi maman pasteur wana Joanne Isabelle. Moninga maman Lili. Face comme tout le monde on peut ça tout fort na Luando. Ah, il peut bien. Voilà mère. Ah, ouais maman pasteur na biso. Joanne. Oh, ngana yo ba bandeko na nanyo. Golf Matadi, caméraman international, nous avons la film à Jésus. Ah, je l'ai vu au golf. Oh, Pro Division. Oh, voyez bien. Pro Division. Elle, chaîne, on a mis qu'il y a ça, on est à ma benne à Luanda. Elle, biso, Luanda, tu n'as pas cabine. Mais ma degré, ma production, comme on joue à la Luanda. On fait la photo, bien. Mais bon, bétana à l'instant, il évite. Moi, la cabine, elle a tout ça, la cabine là. Il serait à golf caca. La tête, il pas la mobo. Comme tu as filmé, il pas la chance na béton, maman est bénisée. Bétana à l'instant, dans Africa 0243. Golf matin na Alistar. Et bien, c'est une bonne bétana. Ouais, c'est ça. On continue à se retrouver que le pilote golf. C'est que on est vitesse à la TGV. Voilà, vitesse à la Canada. Mais tu vas aller en fait. Moto à danger. Mais on fait moquer. Avec travailler un peu. On met la mouille. Tenga fona mona bango. Voilà. Tout on va tomber na bango. On fait maintenant mon bali en rose à côté de maman la rose. Ya c'est kuna.
bon to beta moi par contre ah grand prêtre c'est pas des prêtre il me semble pas la beta la beta na pile ouais ba pile nga fo na pile ba retour no oye solo ah ba pile nga trop to beta Sabena c'est non to beta on a comment on a na beta Sabena visage chaîné le maboko na ye ya betaka pierre sur la litoko omoni bakombo wana nyonso oyo atangi azala na bango oyebi ngai mama biso mpo kuna nde eza na ye mbongo biso tolingaka mbongo derrière sur la biso kolinga mokembongo ebele yo oyebi bien il faut talaka mpe baconfort ndako ozomona te confort ndako eza ndako ya na ye nde oyebisaki eza na mbongo ni eza mwana naza nde nakosa bambongo po mama nde eza na nga aza missionnaire ya mama na biso Salelanga Yesu na ngai ngolu na yo mitune tondinga motema ebele wapi biano Salelanga Yesu na ngai ngolu na yo mitune tondinga Shalom. Tu as moins retard ma casse. Amen. Maman. Justement, à mon lieu. On a posé la chose. C'est là, moi, si nous allons mais à tous au Congo, là, nous tika, tika, on a évité que nous allons regarder, mais tika, on pousse au nom. Merci. Makama mweza ndeni, makama moi si nous mwana mama étoile. Bato yebisanga ces derniers temps ba asalaki eloko moko vraiment ezalaki malamu te eza nini problème yango eza nini ozokoka koexplike nga te naza mama na yo ozalaka na mbongo ebele ntango oye na eglize awa ezala bashere oyo moto osombaka yango ozoyisa yango kutu mama ndenge eza boye kutu ifale nasala susu mwaye nasomba elopango mosusu eglize me bandaka kokangama na mwana wana encouleur mama na mwana étoile makambo nyonso ebeba naza mama na yo Bible écoute ezoyebisanga boye alakela mama be oyo alali na mwasi ya ndumba apesi eloko te me yo si opesa eloko me biso na église toza na baprincipe est-ce que avant mariage na bino osi osimbi mwana wana te mpo lelo mona baconséquence yo nyonso po Bible azoyebisa biso eloko na likambo nango tala meme basi ya ndumba omonaka oyo baza mpe na valeur na bango na miso ya Nzambe Bible ezoloba ngo soko olali na mwasi ya ndumba ofuti ete eza péché Mama nakombo ya Nzambe siko yebisanga nani mpo nazokomprendre vi na yo te oza mosali ya Nzambe nakosa yo te vi na yo ndenge ezokendele vraiment nazokomprendre te nayebi eloko te makambo nokutu nasololaki ata na kolegi na nga mosusu papa na ngai papa Grace mobali ya mama Mireille na ADP na Kafufu nayebisi nga bien tout cas naza na kamba oko kuna ezolekela ngai siko yebisanga eske yo na mwana na bosi bokenda Mama eloko te na mwana na yo nayambi Yesu na maboko na yo nayebi eloko te nayebi ni linzaka ser nayebi ni kwisi ya ser nayebi ni eloko kaka nopesaki principe na osimba ye mokoto osala mariage eloko te na vie mama nzambe ya papa na nga nata sikoyo nini ezole seke ngai naza na nguya te do seke biloko oyo ozosomba église nzambe azomona yo te non c'est pas ça po nzambe ya Bible elobi motu oyo azosala misala malamu akontinue kosala misala malamu oyo azosala misala mabe akuka mpe mabe na ye mais tandis que yo ana église ozosoutenir biso eza bakiti oso natali meme kiti onga navandelaka yo moto osomba sikoyo lelo ndenge nini ozokoka kocontemple gloire ya Nzambe te non faut vraiment ngai ezolekela nga sengela mawa na Nzambe mawa na Nzambe osali nini abaka tosenga grâce natuni yo yebisa ngai osali nini est-ce que osi oleka na mwana soko ozokomprendre koleka te osi olala na ye nanu te mama eloko te nayebi eloko mama siko nini Nzambe azala toujours na mama telema
kofukamelaka motu moko nzambe moto aza na likolo nayebi ke eza mpe na ndoki moko ya famille no te okokoka o te me nayebi kaka ke bato nyonso bayaka epa na ye abwakaka bango te ye azwaka na bato mabe na bato malamu seke nayebi ke ntango ozotambola fidelema na nzambe nzambe mpe akomonisa fidelité na ye soki otali na mokanda ya job azalaka oyo bazobengaka homme intègre mais satana mokolo moko amekaka job mais nzambe ayebisaka na satan okokomeka ye mpo aza moto okokomeka ye na bamakambo so me kosimba motema na ye te kosimba bomoi na ye te ebible nange elobi eke ntango nzambe ayaka korécompense job na patience oyo atalaka oyo satana ayaka kosakana na ye mpo akanisaki ka kofinga nzambe mais azalaki toujours devant nzambe ndenge lelo yo oyaki malamu na nzambe ata okomi mabe na nzambe tokumisa nzambe mais nzambe ozokombolela akosaela bikabo amen amen nakanisi nzambe wana apambola yo nayebi eke nayebisaki ata papa kambo na kafufu nayebisaki eke ifo aluka mwaye abenga ta yo okende osala makambo mosusu okokai kosala oyekola kosomba ata diama soki okei kuna koyokisanga soni te ezala epa abosi litu na moshinda soki okei koyokisanga soni te vraiment nzambe apambola yo me nayebi eke un jour mwana mwasi wana kolanda yo lisusu amen papa excuse na naloba boye bamikro mibale oyo papa domine fete ayaki na moko awe na moni mondi tokosa papa nzimba biso papa bongo tuni nani awa te frère Michel na comité frère Michel oyo ya musicien na biso wana oyo ya église IPS mwana mwana ntinda longola ba kasha kasi ye muta yaki kobongisa babiloko oyo bon déjà azongi lokola sikoko sandeni balekaki wana na biva falaki otuna bango po balingaka komona mikro te balingaka komona bainstrima eloko meme ya instrima balingaka komona ngo te wana bapoto lipambo lia bato utasemi bilo na eklesi ya mimona ndao yente mifoluka mwa ubenga bango makemba naza oyo ngala moni kovanda boye ali na solution moko te boye nameka kobima nano ata awa na nini na lufu awa nabanda kotekaka ata masango nakalingi masango natie na basasi yango natubenga yango chips nangola bobenga bipoka natekaka ata na lufu wana mpo modele oyo tokokontinue boye au pardon toboyi te bible elobi ya kaisala eza ya kaisala ya nzambe mpe yali ya nzambe loka yokende eglise sengelanga nzela epa mama kuna ameka atyanga na priere nzambe afongolelanga nzela nameka kovoyasaka mpo boye angola yango mpe yali su ndenge ezalaki te sikoyo yo mosala mpe te ataki bade oyo bande kosala wana olingi kosala lisusu te ka totalanaka boye igwada natikango mpona nani mpona yo mbala boni balingi babuma ngai oyo akebisanga mosala wa nani yo te biso na kongo tosali kigwara tozalaki na tolotolo awa likamwa munduki ngamu masasi na beta te mutu apekisaki mosala nani wana yo te bosikoyo kosala nini yanga se bongo yo jonga na yo jonga na nga nayeba te nayaki so na mobali te amiso motu mpe akoki kolinga nga asungaka ngai yo ovandika etikete ya mobali boye kutu mobimbo olingi kotungisa ngai kosukosuli dérangement eloko nini yango wana nakoya koloba bojoba moko nakoki kosenga te mpongo balobi mama koteya tanga nani muna kuyoka nani mboka oyo angola mboka na ngai oyo yo mboka kongo siku ngana zonga yo tika yo kutikala na nani yo soko koma muta wiji mungala na wija zana bongo yo ntango esika ovandaka na kongo kuna batunaka mpo yo kokumisa mboka yango liyango lia mboka lokola osile yalia natoka yango tyango na njungu tokisa yango na mboka okowela lwana na nani naweli na mutu te aweza mboka basi yo kusala mpo ngana lia olobi nini nga nasala mpo yo liaka ezalaka nango nango falobala ekolo mosusu osala mauvais choix nga nayali soumise nga nayaka ngola te mpo nanyokwama nayaka ngola nde nalandi mobali na ye libala soki ekomi ya bongo désolé il n'y a pas moyen jongisa ngai metango za kubangole toboki maduso tomboki po bino buye mingi awo oni boyo oyo naza kuluba yangwana te pas jusque là likambe yala na tozo sérieux et ali te to eko sa promotion ya mboka te tozuni ba musicien o musicien la jakula
Oh, famille ya papa Wemba. Shora Mbemba. Oh, botadi. Tu sais, c'est nan. Oh, elle est connue. Pas ni banate. Bonjour, papa. Comment allez-vous? Très bien, maman. Même à l'ombre, pour papa Makem. Tu sais, c'est. Qui est bango baki? Ngai soba de soba. De soba de soba. Soba. Nga fisto sabena. Oh, masuwa sabena yakande abino. Te masuwa pia moto siko. Zwa ba kiti pesa nanu bapa ya ba yo. Nandani ya relation ni? Ya to ba kite ba yeli bino. Oh, bino bozala bino pende bozala bokoya mabata boy. Oh, papa biso na bango toka bwana. Oh, bino bokoya mabata boy. Toka bwana. Bébé. Bato ndege ni, bato kwa bati bata kwa ni. Oh, moi c'est pembe. Biso pembe bati. Bwa biso ba ya. Mama eh. Toka bato basamba ka. Mama kata na mkule za kana nya. Faut des chaleurs. Eza ya gani? Nakolo bana yote. Oh, nakolo ya lima noko na wote. Oh, baka niveau na wote. Bata niveau ya gani? Ya biso. Esika ba komeli ya, ba komeli pa na bino. Ba yiba kite. Papa, ne te trompe pas qu'il n'a pas. Moi, je suis d'ailleurs. Maman, il faut aider Kakaye. Ce que moi, je sais que ta maladie, je ne sais pas. Au Kinga, la semaine à l'église gaïtienne. La semaine à l'église exploitée. Maman, elle a présenté. Oui, je suis pas ta papa, quand nous avons vu, on a l'église de mon côté. Maman, il y a un poto, il y a un darate en Angola. Il y a un bimaramnabino en Angola. Il y a un fâche poto de Ngomo. C'est un parisien. Papa, bon. Qui me allait, maman? Bon, n'importe où ça bien. Ah, tout ça bien bien, mais moulungi na mboka na bino na kokate. Mboko soka mulungi te. Chaleur fort. Malem. Papa. Nangina tuna mabete. Tu vas quitter mon enfant da. Kozo quitter te. Papa Soba. S'il vous plaît papa. Papa Soba. Nangina tuna motuna. Walinde ko ya wabewe lolango oya mwana njili. Oya mwana seti wali. Mama.